Aye minyirikano. Loka ngamulo. Ukanga tete. Ukanga ngundi. Ndi ngokanga sisi. Salamu, bimano chali mutano kweshi. Unamulo binti. Kinyo mamununga lo mona u. Yue bijangala bimana petwana. Yue bijangala bimana petwana mamunu osala u. Eseni. Yo mo ozoka masa na yo. Eseni. Masa balela ko. Mwati na yo to kabula deja. Yo susu nga zumu susu. Mwati ozoka ya ngai. Yo mo pesa mo libala. Do loka yo po pesa mo libala petwana. Ba kabula mwasa butala kati. Tango to kote na bango oyo ba presenter ki biso nga de na zoki mwasi na nga na ponaki. Yo zoki ya yo. Yo zoki ya yo. Yo zoki na biko banda lelo. Mboka garanti lelo to kozwa na to kabula mo garanti mtu bakena ko. Yo zoki kana fika la yo bima. Tikala na. Ne biso mama solo. Yo ko bima wa. Ne biso yo. Lelo pe ni ezabo da ubo ko biloko libanda. Mambo solo ko pala ngoti. Bilongo na ka yo kango. Bilengo yo kaka do yo mo ka mtu ko la mutilo. Ebanda kubanda lelo. Biso no kimate sili na biso yo. Yo bona nga sutikela. Ne biso kimata biso mala sili. Na hapo na uto bomanda ko la hapo sasa zo na. Lelo pe na biso libanda. Na biso na biso libanda. Au si mara. Yo no mona monio. Eza bemba la suka lelo. Ngana tapo rebele ko le kayo. Papa lo pango ayebi yango. Papa lo pango ayebi yango. Ola zangani. Ba manga olati. Nde petola landango. Lelo ko mona lelo na rula kisayo. Ngana ko la kisa. Biloko olati oyo. Wazo bazolo lelo biso na yo kimasa esili lelo. Na biso lelo. Eza pemba la liboso bya ko chama ko na lopango. Papa lo pango ko eba makambo. Aweba. Papa lo pango eba makambo na bisi. Asola sala ko zala ngoti. Ya manga ya tinya ya misa isao na gambela. Na baba papa oya ba misa isao na nini? Yo mona polo na so $50. Oyo ka omoni oyo. Mama mo ngulonga bolingo ebisa nya yango. Tala. Mama esilo ka ndumba mobali. Yo ka ndumba mobali. Kenda kwa bulisa na paka juma. Tala oyo. Na boko biloko libanda. Nani? Lelo mona. O sula mbongo wala. Tala. Zela. Na ba vandila te na yo soma salite oyo. Na bisu ko bima yo. Labia, osala neso bole. Na ba kitu ya salite oyo. Lelo. Zero omona. Okay. Zero omona lelo. Monio. Na bisu yo.